bengi bino nyonso boya bat nyonso obolinga la canon bat nyonso obolinga mirma voilà donc groupe na bino yango yo groupe la synergie donc to bengi bino nyonso balobina ba les anciens des synergies to bengi bino nyonso boya na ba obo sala théâtre na ba o no bo sala théâtre te to bengi bino boya to sangana bino ensemble to sala musala biso vraiment to lo ba minité parce que musala elala awa donc musala véritable elala awa so boza besoin na biso bobengi biso kana numéro o eza na seya ba télévision na bino donc so bobengi biso mbala moko bozo mutu musote bozwa uniquement nganema na yamba bino na ko orienter bino place oyo to répétaka merci. Donc, nazo lingana tout le monde a malem, donc yosana pour répondre. Palmiche na tout le monde pour la deuxième fois. Moi na asa moi nani. Parce que n'état pour to commis na zate na temps autour na yo que moi na asa ngato te pour tout dire que ça test ADN. Et bimi kuna que moi na wana nanga to ça ta makila mon côté. Et nga na fana no la kasa ndaku nanga na sofa na moi na sachant que asa moi na nanga oh asa moi na nanga te asa moi na nani. Non, dis-moi. Vous poussez la benga mbila. Non, calme-toi. Je m'en fous. Donc, tu es non. Sans ma décision, non, je m'en fous, moi, je m'en bats la couille. Donc, je sais pas. Donc, je vais expliquer comment. Et puis, bon, si l'enfant a moi noté. Quel est mon problème? Yo comment moi yambandate? Oh, yo ndebalo adage lo barake olingi moi si olingana na maki ce qui ngana lika kona maki. Arrête de m'énerver, OK? Mais oui, mais c'est quoi ça? Donc ngana sala erreur pour na liba na une mongo ngana bimisi na se peine et laisse-moi parler. Ne me touche pas. Non, bétou. Ne me touche pas. So betting internet yeba. Et tu nous filmer ou nous sommes des arts. So betting on nous yo. Non, tu as les réseaux sociaux. Et puis, non, nous, famille, non. Donc, il y a un esclave noté. Oui, bien sûr, au Bensenga. Bon, moi, je ne savais pas. Ce rêve est commis. Accepte, si tu m'aimes. L'ingénieur de façon, on a surtout. On a ça Morgane casse du réseau. Hein? C'est bon. On a ça personne qui a raison. C'est bon. Non, on a ça moi qui n'a poto, va vivre à boyer. Parmi je vais vivre à boyer. Mais on a qui est hérité. Et un système à bantou. Mais comme occidentaux. Non, non, c'est bon. Oh! Nous allons continuer à crier. T'es eu de l'eau comme c'est occidentaux. Hérité, ne me touche pas. Ne me touche pas. Ne me touche pas. Ne me touche pas. Oui, mais pas sur mon nom, monter moi, on a le corps. Parler. Toi, tu trouves ça normal? On a hérité, on a beaucoup de monde, on a 400 nanga. Moi, oh, na yebi, on a des gens qui sont moi, oh, ça moi, et yo, yebi, on a qu'à l'autre, c'était conscient. Tant que yebi, comme ça, la base, des millions, soit tu veux qu'on emballe au manette, on a l'objet de son pour le courir. Donc, on y a le moment, c'est un souci. Et puis, on s'en revient à l'ambile. Toi, tu veux pas terre, on a pas de bille. À dater d'aujourd'hui. Le col aussi longtemps, on a hérité, on a papa, mon anaté, on a eu un amour, ok, nous, on a place pour vendre. Pas dans mon toit. N'habite pas dans mon toit. C'est ma maison. Ah bon? Oui. C'est qu'il y a un homme qui est là, à son gare. Toi, tu veux. Aïe! Tu veux pas apporter dans. Fura après sauter, mais on a aucun. Maman, vous savez quoi? Non, il va te. Eh! Maman, t'es internationale. Oh, t'es internationale de la France. Non, maman, copine de Chili. Maman, vous savez que je suis AR, non, c'est vraiment. Ah, copine de Chili. Donc, on comprend la minute. Donc, on est international, on a en France, Claude Moulumba, Durandé, Dada international, moi ça Chili. Ta place au coué, est-ce que nga penza ou son mon amana ndako na bino na ina yo pesa dot. Maman na bi na sa copine na bi kino maman na bi makam no so
yebi ke natala rabona loba silela linga mo amaso puna mona ko penza ko waluka baba so bala babenga baba so bala la ndako te baboya tongo etana on briller via moi na ngai nalingi te nga chilele na pour ça un jour azalata président de la République azalata ministre mo boye wako sunga nga eringa na ovanda na temps repos isa nini yango mama nalinga ko te na sepela na onte aibsa kote mama na sali nini mama neka ami ko nyoso yambaka nga bientôt zara no bientôt il faut que nous soyons comme maman na yambaka yo parce que aboya kana parce que lelo en tout cas pena mutu na ngeboyi yo na iso vérité na sepela na onte koyaka ate koluka chilelete koluka mwana ngate okoluka te bale belé neti acteur de Barcelone azana moi c'était na ko sola na ngana yebo bandi na nona yebo lingo ils ont un problème te hein au cause on pas Augustin Kabala asa Augustin Kabala za dana mafatu basi bali baza bango ibeli ba otula na bango maman yo lingi ka chilele oh nani na mwana ngate pardon maman kende pardon mais je suis chilele yi c'est qui là qui sentinelle ko mangajanga te sentinelle maman omoni ya na simbo na nzoto na mtemeni so pour on nerf na yo oko kende na kate on lo baté donc on kelo ko sa on lo ba na ba ero ko ofanda pe ba o tanga pe ndo za ko zo ma pe université tangi pe bo kate na bino ba classe bo ni classe bo ni kama mibali na kona lo ba on na maso ka ki jeune fille tu na éviter non là na ba ko ba chile les fois espoir. Yeah. Nous on a décidé na yakin parce que maman palmicha salinga maman comprendre te. Isaka bonde na ebsekyo. Ngana bengi palmicha na poto croyant que na moi si a bien pour basi na biso a yebinde tozala na bango. Ebi tout le temps de la balance na ba problème. Et tant na moni palmicha za ki bien de to bano solo na ye ndi la baki na benisa yo na bosa na kamunyo soko aya. Palmicha ya na zemi awa na poto maman. Atikala ko yebsanga te. Oui. Parce que ngambo na tali na sali kalki ya tangu na benga kena denga komi a na poto awa. Na ko bota wana et ça dit pas même pas 9 mois, ça dit pas même pas 9 mois na kata poto awa déjà bota kami boteli déjà. Oui, na yo tout na yeta na tout na zo chaba discussion na même l'hôpital basali test ADN et bimi kaza mona na ngati. Maman non supporter te ko vanda na mwana ona ndako na kaza mwana ngati. Tu as attaqué na yebi kana zemi, na yebi ke mobali wana mso bakabwana ou quoi, peut-être je allais supporter. Mais comme ça je ne sais pas basolo la na ye bazo préparer ni pour nga qui non to en face. Te mona ça ngate na vanda na ete, non vanda ndeni. Maman yeba ka kina mwana na sala ngati ente. Ça sur mon besoin là et après messieurs, quelle est ta décision finale? Madame, où est les questions de sous-question? D'accord, messieurs. Alors, je dis ceci. Je sais que ça mon apôtre tongo. Deboluba kabiso ba bleda, mais yeba, na yebi très bien mibeko. OK? Na yebi mibeko. Je connais très bien la loi. Mais ce qu'on se sentir mal à l'aise, je suis désolée. Kende na you et pas parce que nous avons Hollande, je sais que nous avons raison. Pambala. Kende, oui, je le suis, j'accepte. Hérité, si c'était moi, j'en ai marre si c'était moi dans ta place, j'en ai rien à s'excuser, à s'expliquer, au sein aventurière, oh ma perdante, bientôt là,
Moi. Donc, yo kasi canal yo salanga na comprendre te. Nga na va na kata chambre, yo tient chauffage, na moment o mulunge sali. Donc yo lingi o malmenenga na kata ndako na mo. Dans ma propre maison, yo lingo ba lo sali comme ça na suka. Mais tu vas quitter ici avec ton fils bata wana o giye na kata ndako na obima na ye. Moi et mon fils bata, on va rester ici, c'est toi qui vas quitter. Et toi je vais te prendre. Et puis yo, je vais te faire chier. Crois-moi. Cher. Pas de problème. Pas de problème. Non, on va comprendre. Ngai héritier na saloni. Parce que le rosala eza lokola olinga faire face nanga na likamo de mutuna makolote. Mabe nanga on a sali za partout na linga ki yo. Héritier, tu te comportes comme un gamin. Toi héritier, par rapport bambala. Toi tu penses quoi? Ndobing batakin. Pour basangani. Moi au revoir Kinshasa. Nebi jono ki Kinshasa te, je suis désolé. Tu n'as pas un cœur. Je te dis, tu n'as pas un cœur. Moi, je croyais comme c'était l'amour. C'était à cause de l'amour. Héritier a appelé Palmiche. Palmiche est venu ici, dans Katapoto. Héritier, il n'y a pas question d'amour. Je t'aime pas. J'ai vite compris. Oui. Si tu m'aimais, tu allais tout me dire. Oui. Mais tu m'as caché les choses. Au préféré, au na kata ndakanga. Moi, yo sozo kaso suki nga ngam no suki sa. Ngam na bengo na poto. Moi, je connais tous les quatre coins. Na yebi tous les quatre coins. Moi si. Morgan Kazadi, mboka mwasi ma copine. Mboka mwasi mboka mbwa mboka mwana. Mobali va là-bas. Comment ça met trop le café sangava. Yonto. Et puis depuis 48 heures. On est là pour qu'à bilo on a fenêtre pour la filmer en réseaux sociaux mon. J'ai pitié de toi. Kandi, yo so mon amour. Oh maman modèle ni yaya na fande ka boy. Na zuka titi mu pe. Au lo bana ngai. Yo nani? Na isenga de international. Akanisi kutatanga bat ni man. Nepte akanisi ka yente ayeba na poto to ni. Atangi ba relation na yeba international wana. O shela na niveau note. Na nzambe. Na fande ka boy. Na zengi luko lo. Bon le maramone ça m'a chilé moi ando. Chili ya zaidi. Avant kinde kuna na benye pe chili numéro il était na kinde. Do izamba le boto mona na maman ko ba ke. Ayi yo yebi makamyo so kama na mama. Nyo tuna. Mais bon kinde no bongo kwa. Na comprendre te ne peut-tu amela kini. Ya mo bule ngaba ya mo o changer couleur à l'anti mo bosse minga tuni. Na tele ka te na boy na nga. Ko lo bana e bon. C'est une raison ko asilikela. O lo bele mabe. Na lo bay na e bon te na mino be kana sa mutunga maman. Ani ba lanti wa changer lanti. Ya blé wana mo. Na lo man peut se bébé na mon dossier ko kende na be politesse ni. Ya solo. Maman ya beba. Aza maman ko mako ko bolo ba niveau wana. C'est que kende na ke politesse. Na kena kuti mutukuti. Na beti porte ba fon lelinga ndak na kena kuti mutukuti na boni. Bonjour maman. Yo nani? Yeah. Maman na pena so maman na nga pazaki ayenga tema ndo ba bo. Wana na olo bakana samtema. Wana na olo bakana samtema. Réaction na pesa kyo réaction no so na kamana yo chaba commenter tema na wa. Telema nan. Oh, you don't so na kamana ngo chacha chaba commenter yo bini na wa. Kanga mu no na telema. Telema. Ngo tiba commenter lo nga kamana dana sole ne do bito no. Na ebi sake bima ke ko bakamana no ya da kama kana ata no so ne te fa. Allah ne la ngata. Yiti da wana nanyo. Ata yo mo kazaki ndo kite. Miko na kubali akali na sombe la kenyos moi ba périque na tanda ba baby sango o seka périque na tanda na tango za bu ai bete ko périque e pa balé ba ya nyoso ba za makana we ba ngote na comprendre nous quoi te baba parfois son maté sanya sa ta déplacer l'église il faut foutre l'église allez tchaka commentaire na makambo allez qu'il faut tenter comme tu bete pena mvwa mbata na utana ba kana la ngakuna na ye kuna na c'est le cas respect ya chilele ndawe yebi mutu batonga zape musika ça dédication Andy ça va Dada pourquoi on va chier
Sino ba niveau. Mais il faut un jour dans le niveau parce que aux incapable maman bango yebi singa lobike asa yebi sa chile makam nyoso kalinganga te chile mtakonde olinganga na bolinga mawo téléphone est sonné oyamba te dada na insister tu comme na niveau quand nga téléphone yango moninga na ye ti et pas na bino on a problème ezani nous c'est maman yebi maman na beteli si un problème yebi sanga na yebi lokuta nini kandi fils à maman est-ce que makambo tout elekaki kuna nde maman bino je connais rien bino mbo apprendre na yebi le côté bino mbo apprendre fils à maman yo ko yebe lote dada maman ni solo ba mais c'est parce que maman là yo ya kana ndako wana osali musala opangusi olambi maman ali osokoli maman bilama na vona ngai sokoli maman bilama maman bino lingete est-ce que yo oyebi makambo jour ngo apenga la caméra nanga zonga na olela chilele osala hypocrisie que non yo kasi yo yebi makambo okatene pas ye na mobile dada maman bino ke finga nga denige nga tika nitika yebi ngate atanga yo nani autant nga international ya yebi pe international nga pe na international yo mono zone international ngabe adenige nga na chérie arrête ce que tu dis là ozo sala mamlo nga na yebelo que je connais rien si jour wana na bengi yo numéro no elekate ngabi akola kinana nga ndaku na kinda ku bonga meneke na comme kuna ndo bita porte pas bon mito ndima te na kuti na ngapo za place na yaka de na bisa na kuta bo mama bonga binu yo nani na pesa bonjour yo nani ma o mama nini yo nani ngapi mama la international nini yo yebi to ba nokola mino to ba nani ngwana ba ndiko abandu journaliste mama omni otuna nga omni na ibisa chilele ke na linga ka ote to yaka awa chilele mtabondela nga mama chaka na sibi chilele ayibike na linga ka ote atayi mutaka mwana ngala chilele tambola na yo parti pris à camarade non non so tika no na camarade na yo aza mwasi na yo ayake pa bino mais maman bino asali loko ezala te yo fils à maman yo oza la première so ko ebeke no maman bino alinga te fa ko ebisa na ka de rêve dada yo na ba bref konga na yebisi maman naza étonné mamuzo ebisanga naza surpris les kelanga bambozo bisanga si un problème yo ko traiter na ba façon tenga na ye na peso biso boy ozolo ngana liboko c'est comme si tu me connais arrête ce que tu fais là dada maman aza maman botinga aza maman botinga ngala onsolo na maman kaka ndenge wana na yebisi bino ajo jongawa ajo ya ngai na tuni ye papa ojo jonga likambo mama likambo ya te koya na ngai ndelo koyeba ndenge ngai na ye yawa tina ya boye na ngai ngasia yuza mwana mabe kazo da motema moko mabe olingi ndeko na yo ya mobali te yo yebaki mwana mosi wana yana mabenda ye likambo na ye na njoto yaka yana jemi na ye mpo yo lingaki eliteke ndeko bala mwana mosi wana pe abenga kama mwana kuna kizengi nyama aya joba mabindi katula ene mama nyama wana jono kala ngai bingo bien mabindi bingo bien mabindi baba ngai moto na pesa yo komo mabindi na pesa yo komo yo ba ngebe papa mtu pesa muna kikyo papa pesa yo na tutututuza kingana na njimaka ya pesa yo komo wana te biga mama mweda ya busilika nge ngizo finisa muna quartier mwana mabe mwana oyo pesa donc me bana ngengendo mosi ngeza ke bebe yela na ndege mwana mosi ya 50 ngeme baka ngeme pesa ni ya mwana ana mbuto mekuma boso nani ai oyebaki likambo wana oyebaki po yaki boyaki na ye meme morale oyebaki likambo wana ngasia yota akobomba nata baraki nata sonange même on a déjà même on a moto kolinga yo aya te nakotikambo wana mibali na yo na ana tete po yo ana mibali bele oyana mibale bele no yali wane mo mwana bandumba ngemo na moso palmishi ngeke baka palmishi na mudegro tikeni kange baba yoke mutu mosi pana yoke na kiwalo pa yana kiwalo kasi pa yoke na kiwalo yozo ake bakentu na kezola ka ba papa bomesta pa sasa bien mishina yoke bantu no kezola mishina kasi mist pa pa yoke batrezo la batata na kiwalo sasa bien mishina yoke muntu yayi ake na somo te ya kala fe ojo mona ate palmishi na besoin ya
Mwana mabe, mwana sonsika jo. Na yepe eliti yango pe na jo comprendre mwana mabe. Ajo ye kosala nini awa nga pe na jo comprendre. Kanyeme sola na ntetu na kuisa kisasa ya pela bonso buna ikola fume kuma mimi kuisa. Yo bi tele na jo yela. Aya na ye toka ko yana ye. Amona mpasa awa biso to jo mona. Aya sali ni awa. Si mo nyatu ya monte 9 boule mo fuluka 20. Apisa diao. Oko boma ye. Ekumake fufu va. Ni pa vanda na yete. Pesa ni melo na yena benga yeba ye fana na yoko yana yote. Ko ya wanjo ya kosela biso nini ya. Ngana yana tina na ya wa te. Deja vérité ça yebise kingai na yebi cheke mona mwasi wana aja ndumba akenda kana jemi. Deja na yebi vérité nini yako yebisa ngai. Avana kwa. Adando ki yoko to yakina ye. Yakina pa nimisi wana. Mona classe na be. Yo finga yendoki. Nana yakina mona classe na be. Kamaladi na yote. Bayaki koswana ye mama na yebi ye mwana moko malamu to yaki koswana ye to jira kana ye oko meme kulusa ko mokati yo ya kama watu tura buna saka ile dara kushirika lobana ya yebi ngai te yo moto ye bakanga ite yo moto tanya manani mupi musirika boso mama ngeke tani pe yote ya mungu tani pe yote ko twa ngolo kola ya mwana na yote ko ngave ya ngote yo ngala ngafaka makamuna yo ngala ngafaka makamuna yo bila chomona na mwana wana mampasa wana wanyanga chomona yo ocho kumiteka kibombali tena yo likolo na fufu kijengi buna bo pesa muma deso bele mwe tula mbisa ujimunga na kanya ko muti ave ye kama toza bana ndenge okoti ngai nde epeka tata za oma problème nini oyo ezosi passe nga naza mwana yo soki dada sali mabe ovandisa ye ovandisi na posolo yango j'étais surpris naki otala dada akoyebisa ngai yaki awa na ndako obandi kofinga ye kobenga na ye koyebisi ba n'importe quoi dada ozomona mama oyebi ye banda kala depuis aza moto asika na ndako te dada ayaka awa alambaka asalaka misala ya ndako oyo problème yango eza nini sibitima boye oyini ye obandi kofinga ye soki problème eza dada aza wana nga naza awa yebisa nga nayeba s'il te plaît mama okamsinga ye donc nga aza na banzela na nga na obima yokangi nga mpo naloba tosolola to na mwasi na yo oyo ozobenga soi-disant mwasi na yo mama okamsinga ye okamsinga makasi me baganya motema mobali boye te oza très impoli. Comment se fait-il que nga navandisi yo nalakisi yo nalobi ke fo luka mobali oyo akobala yo parce que ngi na omone na bolingo na mina shilele e vanda te lui mabe pour que no ke okosela nga makambo ngo kabola nga na mwana nga ona chance et puis que so parti mwimba abenga ngai te ke na kende na fondation futila mais ngena sans charger na yo ngena loba tina tongo na ngena pe mate ngena luka mama ba bizengi te ngana mama oya solo na investir na mwana nga yo ni combien de temps ngana so mbongo na mpona pesa nga futila ke classe oyebi ozalaka ngana tika na nga kosolo kaka mula kala yo maman s'il te plaît maman ngana oloba yo po oloba mama ngana yebisa nga chilele te ke yo oloba na nga mama ayebi yango ndeni tozalaka na yo chilela ayebi yango aza nzambe dada aza mwana yo oko traité boye te dada a mwana nga te rectification aza soki soi-disant mwasi na ozoloba oyoki aza infiltré yo zo ya okoti maman jusque là non on a yebi mutuna makolo te jusque là non lelo oyo nazo comprendre te problème na biboye na dada asali yo nini chilele mwana mwasi abaki chilele kovandisa no ngana mwasi na yo tovandi boye ebi keza manque à respect o te ma mère o respecter nga te aza mama na o respecter nga te ekokisi ko na obima boko kende maman s'il te maman vague il faut essayer il faut tout sur la maman oyo nga kolinga te c'est bon chilele na yo chérie dada bébé chérie
S'il te plaît. Qu'est-ce que je fais? Non. Bébé, écoute-moi. Non, moi je connais ma mère. Et c'est une fois qui non, mon maman, son soleil est peut-être en absence. Il y a sur place. Dada, moi je t'aime. C'est pas aussi grave. Tout ça, ça vient avec du temps. Maman a yébio très bien. Même moi-même aussi, ça me prend la tête, chérie. Parce qu'on a ligné aussi les quartiers. Chérie, c'est Dada. Chérie. Baby jipo ce qui robe ce qui jipo ana vous êtes à porton en a faut te bandi scotch ah non royo comme bon là ta monnaie yo za ka boye pardon on doit le coûter on tra comme na mulai ah kokati on doit tambola ku na biso bonjour. Vous avez mêlé un peu bien. Merci ma bonne bête. Bonne bête en bâti boule. La tête est belle le tika KO. On va toi ça c'est un tu vas libérer 300 na pour la vous. Na tu zo gagner na ton. Ma pompe to côté benza. Aïe aïe, ma pas du to boy pété na maman. Ou bien ma pas moi, ma pas moi tata yo mo. O mena so ngolo na tongo kasi so la ligne comme ya pio. Pardon, tika ka. Obi maman ali kama papa ali na moto papa ya ye. Ebe na moto te. Papa mabebu ko te ka ba te na ba ma pebe. Papa ngadi. Obi mo ali kama papa na tongo bu la ka moto pe so na mateka. So to comme un ani maman. To comme 14, ma pas moto na ta four na mutu. Mama oh. No fandi wana moni o chef de telo ka mutu fana na kamba ko ta ya giza bakimangise. Bile maman na so mutu ka ka sakana ka. Mama usanga maloba te. Esa ngaka fone. Sonne complexé maman. Ta fille mapa oyo. Ketaka noka mapa. Oui, fille mapa makasa. Ketaka nzoto tera mapa. Dos balantite. Non, capitaine des nzoto na yo de capitaine. Oh salote, oh malala skate. Mapa pas nani. Et pas langa. Nous sommes mat. Oh yo kapa. Na yo kapa na teka mapa. Ta fille mapa. Fille mapa. Mukala. Fille mapa. Mukala. Italio. So mukala Italio. So mukala Italio. Fille mapa. Oh si ma papa ba to la mi bana ba to ba tata mi kola mo si papa ba tout là. Oh, mais il y a un peu de likambo. Bon, si on monte les gars, on s'en va. Chaque jour, maman. Les alaka. Moi, là, ayo zwanga awa jour ngo na benga benga oyo isinga lobi okyo bakabelo shi babiloni ngo isenga ah na ke dozo bakabelo grande sœur yumbu ya tindelenga ezaki jour ngo wana mama jour ngo ndiana na fana ngaka boye eloko nsala ezata yo yana ya to beta tu te pas bon na kombe pas bon no sani to fandi mama ba on pe na maka temi
akebenga mama bon pas soya ngapi masipe nini wana yasa kama kama ba faire mama banga yo yana afanzi oh yeshile la vie parole allo mama comme nous c'est donc ayi mama na mtemo mbe obike mama comme nous ça ngaisa ese moni ilote yasolo mama shi yalo ba adena raison ayi sai mama wa saki lokuti dada tiko ibisanga oh non iso kama na ngana kuso point donc tinde to ndo blâmer chile là na dazo na keno za innocent dazo ko innocent ayi pa ke lokuti momo zanduki toki na wana mama na fanzi ka fiti mi encore depuis pe makambo ile keno to mona no te non tale ka chile la vie parole banda mama musele musa bando relate makambo so kande na beteleke ngeto beteleke ake pe na chepe pipi na mwana ya mosi mama ngala kini mama samte mama baka ziba loba me amuna tali kaka ndeta loba tebe na mi loba aloba si na kanti mama na awganyela mwana naye abaluke linga yo kanti nini ukabulanga na mwana et maman ne faut tout aller faire mais c'est les pas prière il y a mon tout ne sait pas quoi parce que comportement là c'est pas juste il y a beaucoup pas la prière tout on a c'est mon tout ne sait pas quoi a changer comportement maman combien ngaba kake ngaboto bon ngo bengene meme ape mabokilo na ete te loko ndinobosa na comprendre te wana mama ndameme te botika makambo ozosika kata mtu akoma kolokela yakana luso aloki te tika makambo wana osala eza bien te na sepe na karate ya binombale te bofandaka botonga mama bato mabokilo koso lelo koti na kati ya ndako nde oloba nini yakana yakatika koloba lo no sepela na nga te kebeta biso loko sepela te okende kuna pa mama makambo nyonso to ayebisaka il faut garder yango oyebisaki ya chilele mpo nani en plus mpe oyakandi oyo ozo encourage yango oseka ondeye so bomoni eloko nini yango eza bien te ifo marade yango abinoka boye ya koseka kaka ana sepe na nga nango yo ya pesa biso fidete donc tu as conseil biso conseil uzomona balobaka mpe mwana moki abetaka mbona bako basani babinaka yo pesa biso siko ide na yo siko eza nini ngai ya na yo sela na nga na explique yo ngai ya na yo makila na nga ndi makila na jo nga na pasi bake yo oza na pasi mama wana shilela balinga te nga na shile to alaki makao nakolamuka mpe lelo moto esimbi nango te na boyi nana singa na kingo te eza kake na ofana na ye mpo naza na bolingo na ye ale mama na noto bale na shilele te aonyokola nga yo siko ide no ezali ide nange ezake mwasi malamu abombaka sekre na ye shama yango epa bato nyonso nde na ye betelinga camarade na ye te mais nakoyita beteli yo mais ndenge ekomosoni bongo ebima mabe yo nde sikokandi aza motu mosusu aza motu mosusu parce que aza mpe na bacamarade na ye balobani les mis ont des oreilles yaya conseil nga na opesa oka yango wana ifo yoka so yoki te oza ya na ngai ekoki nini yango siko boye yango panza biso panza biso na bandoke mami yo pe ngo kule ba pesa mukole zali okupesa nga so ta lelo kelelo ezobima na lupango papa tina bimaki na ke wana oyebi makelele eza ya nini mbwa oyo afanda na lupango wana asente mbwa général wana abi dossier nesuka na fe bamimao na parke balongola mbwa wana zemi kasi mbwa moko akufaka na 51 na bongolo wana ntango batongaka po ya bongolo na 51 mbwa moko batuta ye wana na vewe moninga na ye mbwa abenda ye tina ngambo ya Focobel eri franc Congo belge Focobel ezaka zamba wana agini papa oyo quartier Kimbangu Kimbangu Mariano à l'époque nga na yeba bandoteka makayabu na 60 ans bandi non ko changer en point yo za so chamo za gabo moi ba fio oyo bavana ba cheli wana bavana ba evade wana soki na leki na nga so ba bengi ba zamba ba nga ba simbi
basimbi yango basimbi nzela basimbi mapapa basalango déjà fo troisième fois nauti ofinga bango kuna na bona nga baproblème epesa nde ngai otala fioakolaka fo de tete fo de te wana so akoti chambre na mobali na ye lamba pembe alongola te yebisa bamwakani bamona ngai on a ça la bango. Papa, on a fait la fille na loba te. Pour troisième fois. Déjà ça va salir 4 fois 5 fois on n'a pas bitumba. Fanda na yo ngamo ka lelo. Papa fanda yo makoko tundisa yo fanda papa. Nazo benga na lokengo lokola ka procureur général na informé. Madame si journée na na teki te ma petit gars yango. Na ba osoma. Ya minata. Tika na yo osoma ma. Mukana kila ba osoma ngo. Tika na yo osoma ma papa. Papa ko si ma point. Parce que papa papa na okena onde ko ba osoma. Na sa prochaine papa point. Bon. Ngai. comprendre le souci. Mais troisième année yango ata yo moko penza na lo bande ni na ngona za mwasi. Troisième année yango ozolo beloko mongo te ka okoya quand? Ah non. Na pesa ki ide na yesa ki na lobi na tokenda ensemble tokenda mona tokenda ensemble obi na ngate eza makama musala na zela comme ça ou soit na yo to rejoindre yo siko ti lelo lo belo kote ka ozoya troisième année yango hein na ndeni na ngona mo se faza makasi a te koloba bongo te ko na sepela te ah nene ni nel bosola ka binini c'était pas pourquoi ça n'est ni na makambo te tika kalomba vanda ko mais kasi parce que ngai na yebisa ki na lobi naza na nga prête so lobi na rejoindre yo na oya ozolinga ka te okota libala ah yo ko okota libala te donc moi c'est ko ozara na mosi na ndaku c'est bon au moninga soka moi o eleki oyete c'est que au mona rakuna oh non trop c'est trop alembi te ko pas te na mutema munene André azana nda mongoti bala ça va Olivia OK non plus papa tozo zela yo otiki biso mwa mikolo afundi yoni akayo mopeza la 4 César atiki biso mwa mikolo pinanga Boni. Akoya na région d'ailleurs oté zila kanga na oya na maskala te déchira ndeka ko ba réalité ni Congo ka boy pas ça partout ah bien ndalinga moi sinaye tango po ya ay komi suma à l'aise pantalon te siko aza mobali yo bimi bali nde bazalaka mama akolia na libanda pour en toyebi ki eza facilité mobala vanda pendant 3-4 mois bongo sa mwasi nda otika mwasi na ye ata yo moko ngape na besoin ya mbali nanga nana ba sentiment nanga ata yo moko penza na komola kanga moko mbetu nga moko kaka raison mama aza na mobala trichara na ye mobala komona ni pe libanda akoke pe libanda bo alie na ye nde tika mwasi na ndako bolingo eza motema na ende moto opikola ngo mbali wana alongolanga ba souci alongolanga ba stress na absence ni na kokate Oliver na fana mbalo au sala nini yango po aya tozonga le tozalaka lembi nde yoka oya bando fortification yo ainsi na fela sandeni na kote lete
ça valorise biso. Yo so bali. Biso ba roto telenga na libanda ofandi ya mobingo mi mazana ebi. Ela ba ajo. Ozo ka mobali, bolinganaka, bomesanaka. Okoka. Ba jeune fille ope ba ujana. Mama. Bango pe bazali. Fami wa libana no mona mama. O melangi nyango na yambi okamba mona masolo. Mama. Quand j'étais na éviter. Moi le kaboleza ngani ngaboleza sukalite. Ya sukalite kaleza. Na uzwate. Lo ni mbana ngani ngamakamba ba. Moi libala Ali ngatola ba mema. So okoti sika masanga na kati congélateur na na opanza. Oh moi si malamu. Papa zate bébé extraction. Non to saka. Ya basi ya boende. O bana mike ba olo basi ya boende to linga. Ya zara zo mwendo. Ngami la life.